oza approche ya musée à Edim mais tout le monde après liwana musée shit ya église nzambe mala fait papo atikala nzambe atikala koyebisa ete ke non nsima na ye batia pasteur tel remplacer par que pasteur moko boye avant que musée akufa parce que moi nsima na ye batiaki mwana na ye wana c'est comme si na pe naza mwana nzambe malamu il paraîtrait que azalaki na ye vraiment na bonzambe te oyo azalaki polygame na basi mibale oyo abandaki komela masanga charge boya kopesa ye ya nzambe malamu kodirige okomisi nzambe malamu neti ke boutique ya famille ndeko mosusu azwa yango te etikala na famille bamabonzi ekota bopesi mwana akoki kodirige yango te par rapport à la vie qui a bandaki komene nde ememaki ye na liwa besi ya nzambe malamu ebandaki wa musée nzambe ayebisaki eloko te après yesu ke nani aremplace musée aidi na bala azalaki ye musée boloko tangas biso nyonso atanga nayebaki ke un jour parce que eza teke kaka mokolo nde akokufa okosi tukapeleki akufi mokolo atikala toyebaki ke musée na nde aremplace loba yo wana ye masolo echange yo mpe ozalaki na kati si oyebi ata yo nde oyebi wana oyebi ke église nde tozalaki ko musée aidini azalaki na nguya na nzambe moto ya terrible ya koteya mais na oyo mpenza etalaki administration moto akokaki komaîtrise yango nde boloko mais oyebi église ya moma wana ezalaki entouré na baluba baloba comment maman il paraîtrait que maman nde as'impose ki famille basimpose non nayebi so histoire vrai nayebi musée alingaki akende Afrique du Sud malade selon ye azalaki na esengo ya kotika pefa te pefa ezali bamusée natanga bakombo te po wana nde baimpozaki balobi omoni boloko oyo bamusée mbundu asanga oyebi bango bagrand mosusu lokola baoyo oyebi seke baotala ke soki bato oyo batikali na église ekoma bien organisée parce que ata yo moko oyebi ozali mwana nzambe malamu soki papa boloko atikalaka na église wana bamusée ndamboma batikalaka na église te lelo omona baéglise eza ebele ya bapaster bauti na nzambe malamu nsima ya musée boremplaceaki mwana na ye pefa ezalaki volonté na ye te mais nzambe mpe ayebisaki ye te pousse comment atikaki maloba te papa moto akomi déjà faible avant akende premier tour po oyebiki akenda premier tour ti aya mpi kozonga ntango azongi omoni mofuma moko compliqué ekoti baremplace maire boye badrible ye c'est-à-dire église ekoma nango corrompu donc nalinga kobeta église basolo ya église nazaki temps ya koyoka nzambe te kibonzambe esali te nzoto nde esalaki na baprofit na bino nsima ya musée boremplaceaki mwana na ye pefa ezalaki volonté na ye te mais nzambe mpe ayebisaki ye te pousse comment atikaki maloba te papa moto akomi déjà faible avant akende premier tour po oyebiki akenda premier tour ti aya mpi kozonga ntango azongi omoni mofuma moko compliqué ekoti baremplace maire boye badrible ye c'est-à-dire église ekoma nango corrompu donc nalinga kobeta église basolo ya église nazaki temps ya koyoka nzambe te kibonzambe esali te nzoto nde esalaki na baprofit na bino oyebi ata jésus azalaki na disciple moko azolala na tolo na ye so olandeli disciple wana okutake azalaki mpenza makila na ye yango nde botiaki pefa musée pefa ememi ye na liwa akufi soki na ba 30 akufi trop jeune opesa charge eke esengelaki te ekoki na ye te mesoya polygamie ezalaka so azali na basi mibale mwasi moko azalaki koteka biso na bo marché ya titre foncier oyo bino bozwelaki ye hotel ya ovanda ozomona ozokonfitike obotie ye na nzambe malamu obomonaa vision ya musée omoni ke vision wana ekufa te oyo aye mikolo quand même azosensibilize omona mpe ke mwa mvuma ezozonga
Et donc, on a dit, moto nyonso, mwana nyonso, akokana na papa te. Mais tout disciple accompli, akoki kosala un peu plus que papa. Mais bakokana te. Aidi na bala azalaki mutu na ndenge na ye. Bana pe ya obota. Baza pe batu na ndenge na bango. Biso tanga na bongo motema naza déjà pasteur. Tozoya na kinkole wana, tozoya assemblée générale ndenge ezalaka. Oh, to banda pe na toza na mama ye bon. Eza na salle moko kuna to bando benga mama ye. So biso tu ba pasteur toye, to bando sopana wana to la wana. To la ka tiwana mona pu pe Fabena ye ai. Ai bi mutu ka père na bango. Ai bi mutu ka ni ya nini wana manisan. Ai bi yango akena ngo tibo su to ka pe boye na basi pe na kati wana. Et musée abanda toujours ko ebisa biso ke botala été na ye ko kinante. Bon, nous sommes ba grand pasteur, na benga bango ba grand parce que baza ba ene, ba ko trouver que musée quand même akoki kotika te que fondement no sebe. Bazo ça l'effort ne fiske bazo ata mwana moko akoka pe ko landa idéologie ya papa na bango. Mais ça qui toujours difficile. Alors Monique a kufi trop jeune. Oh monsieur super les cadets hein Aïdi je crois au yebi. Tala ninga ba yeko imposer ya koma pasteur provincial ya ba mikolo na ba bisika ba poison ko na sali combien de temps tant muke accueilli c'est que eza ba leçon na vie tangu oza côté ba imposer ba tchaki côté ya ba kisangani kuna OK ache pasteur provincial akendeki ya otambola zonga na carton poison na kati bon na évité ça ezaki poison peut-être nzambe abenaki. Shalom, shalom, bien-aimé dans le Seigneur. Un grand merci, ma bienvenue sur Bozo, la Nabiso de partout. Merci, na pasteur et fils amis, ici à la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich. Na filo moko ya motema ya bivens de mon depuis dans le père maman Gisèle, motema papa Emmanuel na Boston. Là, humble servant de l'Éternel, maman Dorcas Mvangonzama Lola à mon Bonzambe, na Bonzambe. Lola Ezofutas, mon nom toya koloba kenzama boto paye de ce soir bien aimé toujours na cadre émission na biso nzela ya Lola toza na moko ya bassin na nzam o ke boyebi ya to sto ya magie déjà boni l'homme de Dieu shalom. Shalom journaliste intelligent. Sentez-vous bien? Très bien. En tout cas mbote na tout le monde azolanda biso. Je crois Nzambe Lola a permettre encore tokutana lelo. C'est pourquoi Eza Abino pasteur Jean-Paul Njate Wemba peut-être qu'on a oba monemba liboso ezali l'homme de Dieu azali une église prophétique évangélique la joie du ciel mais eza mutu azana source escauti aza mutu o pasteur to grand serviteur de Dieu Aïdi Nabala mutu achaki biso maboko depuis 1992. Alors, tous a évolué Tilelo et avant de quitter Fepako, de Komaki et Panabakambia et Lingomba, de Soloni, na Kinyanya se peut te quitter, c'est pourquoi tu veux continuer Moussa Nzambe et Nzambe a continuer. Et nous nous avons gardé na Lelo, il n'a pas nos musées à Indinabal. En tout cas, Aza Mutumoko, c'est que ceux qui kokende au-delà, tu vois le baquet. Nzambe a s'incarné qui katinae parce que oui aza homme moko d'abord humble à osakanate c'est que tant na mona lelo te aza la pendalak et je sais que avant de sika ya kimia Nzambe aza na et de deux atikeli biso quand même comment servir Dieu c'est que idéologie na ye ezali c'est pourquoi on est toujours évolué na oya tikelaki biso musali ya Nzambe penza musali ya Nzambe penza. Mais comment vous trouvez ça que papa bando bazola na biso tomonaki ba Eli akendaki batiki ba Élisée ba continuer na mission ba prophète ebele que musée lelo que akufa akenda mais simana c'est comme si que tant que musée akenda na makambo tout Nzambe madame lelo ekita parce que ngapi na mona Nzambe madame na ba mumude na bon marché toyema na ba malaika na ba chorale a na ba chouapa na chaque fin du mois comment que par rapport que lorsque musée azaki vivant
église ezaki likolo bonzambe banini ye kutaza peur ya baéglise de réveil au Congo départ na ye nzambe abengi nsima na ye nzambe malamu bese moyo esalami wana ya makasi eza nini? Bon, oyebi serviteur de Dieu totalaka mpe heure moko esika moto azalaki oyo koremplace ye ntango ozoremplace motu moko oyo azalaki très puissant c'est que il faut comultiplier baméthode ya koluka nzambe de façon que omaintenir nani équilibre na yo wana et puis nzambe a ajouté encore quelque chose na yo mais à dire na oyo etali nzambe malamu na okota pena kuna te eza église nanga esalisika na uti biso mpe touta kuna toza bateme kuna na piscine ya chwapa na piscine malgré eza babiloko moke oyo epe komodifie parce que le baptême esalema na piscine te fo ezala na mai ezotyola mais du moins ezalaki na piscine ok tokoba na biso toza na émission biso na biso bana nzambe malamu vraiment mais papa moto atiaka piscine wana kote wana yokaka nzambe bien te ou comment? Bon, au moins piscine eza na nzambe malamu non? nayebi piscine na biso ya kati ya chwapa ezalaka mopandi boye batoilette eza piscine papa atiaki piscine wana ce n'est pas que nzambe parce que eza na babiloko mosusu moto osala yango selon ye na ndenge amoneli mokili lelo toza na bapaster mosusu mpe omona atie piscine pourquoi azobanga ebali mais ayebi ke bateme fe esalama na ebali aotia piscine par rapport ya kuna na ebali na bokokufa aoconsidere ke piscine eza mai ya kobaptize or piscine eza mai ya kobaptize te parce que bateme eza moto aozinda mabe etioli abimi ya sika mais mai ya piscine eza sur place kabwe ozindi seke ozobima mpe kaka na meme mabe wana c'est pourquoi omona église ezochange te kote wana musée aidi labala asalaki erreur mo wana musée aidini bon eza erreur comme tel te omoni jésus alobi bokende bobaptize au nom du père du fils et du saint-esprit et lelo babaptize au nom du père du fils et du saint-esprit te comme au nom de jésus c'est-à-dire au fur et à mesure mokili ezofungwama nzambe mpe azocontinue kobimisa barévélation mosusu eza caché parce que jésus moko alobaki ke ntango saint-esprit akoya aoyebisa bino makambo mosusu oyo ngai nalobi te parce que ye moko nde kaka saint-esprit akote ya koloba ke ezalaki erreur bon pas du tout mais du moins aza mpe mutu aza mutu parce que aidi na bala aza papa oyo yanga mpenza e nayebi kama histoire na ye moke oyebi ke avant ya koyamba jésus azalaki na bakisi yesu abeti oku de tete otelema te et puis tinde na okende na campagne au jour ake kozwa bonzambe wana kaka na kisi na ye wana mais yango te nde ekosala ke azala sorte mutu ya tokoma koadore ye ke nyonso asalaki ezalaki kaka ya bien non l'homme nyonso azalaka toujours faillible mais du moins na oyo etali bonzambe non aza mutu moko terrible aza terrible et de trois azalaki aswafe ya mbongo te ndenge na yamona lelo. Ah bon? Oui. Musée Aïdi Nabala. Là, tu as dit que liboso te va prier miracle a prier faut pas ça mbongo rien. Nga azalaki pasteur na ye atinda ngwana kwa mutu na oyo mutu kwa mutu chaque fin du mois toya na ba rapport omona pende na rapport boye atali nombre bandimi atali pe finance ningo ekoti et na fin de compte boye azimbo onyoso yaki nango wana azongiselio pe oke nango nazwa chance ya koyamba ye tour moko na biangala aya boye tosambeli biloko nyonso tobongiselaki ye akoma boye ayebisi bandimi ke soki nga na ye mopaya basaleli nga boye bon père na bino kozala na ye azwi biloko tuwa na atiki yango omonake egardaki ye na bonzambe ti na suka alors lelo compliqué nayoki lancement eloko moko wana ki azalaki père de réveil papa yo uti na nzambe malamu eza kombo église te église kombo nango eza FEPACO fraternité évangélique de la Pentecôte. C'est pas une église de réveil de la Pentecôte au Congo. Ata ba papa o ba yambaki ya ba papa Nkelani bazali non
est-ce que aza te azali si bango baza bato ya réveil ndenge bapapa wana bato baza bale premier na côté ya réveil nayoka sango nde na mambo ya réveil te. C'est-à-dire que je veux dire par là nangi kotalisa ke église de réveil Bible lobby si je vis ce n'est pas moi qui vis c'est tout déjà lambi Jésus c'est que Jésus nda komi ko vivre kati na ye Jésus alalaka te ne dort ni ne sommeil ni ne ezoyamuka po ekoma ke réveil c'est-à-dire ils ont un pouvoir magique et l'amour qui n'église. Donc on a que et réveillé. Alors fais pas que soit Aïdi Nabala, Azaki m'a réveillé, Azam m'a Pentecôte. C'est que Azaki borné sur le Saint-Esprit. Les gens ont la magie, penda et côté une église et batou, baza quoi appuyer yango, baza quoi appuyer yango. Alors jour mon côté kende, ma papa Aïdi. Na côté ya zamba wana kinkole kuna tuna nzanzela zamba kaka tokende tokutani na pasteur moko na otanga kombo nete azana sultan nzambala na ba biloko na bango ba croix ainsi de suite na tuni papa na bime ngabe na pasteur tu biso mabo to comme ba pasteur et puis na okende pe na côté ya na libanda pourquoi pas voler ça biso pebo après ça na verset moko ti lelo na simba ngo atana za ko lala na sutuki ka na tangango 2 Corinthiens chapitre 3 le verset 14 à 15 alobi ti lelo soki bazana nu kotanga Moïse et la maison pas bango na mitema pe bazo disparaître en Christ c'est que tango moni ka muto akomi na ba rite de Moïse et si lui akomi na kabale juif et eza bokoko ba Yuda eza différent na bonzambe kasi bino balobaka ke yesu ayelani mpona bayuda non ndenge bozoyoba ke bango nde bakotisi kisi na kati ya église. Bien sûr yesu ayelaki bayuda mais avant kende bible elobi na romain akati étape wana atie pembeni po aremplace biso c'est que biso na bayuda toza différent bayuda bakobika na grâce biso tokobika na kondima biso toza bachrétien tobika na grâce te ndenge na okaka babisika mosusu mais du moins biso tobika na kondima so ndimi Jésus te obika te. Or kuna na bango bajuif ti lelo baboya Jésus oyebi kuna benda ata ndenge balobi o kuna balobi so te Jésus babomi yo depuis kala bandima Jésus nanu te c'est que bango baza bachrétien te. Merci beaucoup, papa. Vous avez confirmé que magie est continue à l'église des réveils qui ses amis. Très bien, nous avons confirmé parce que Nalandi, Nani, Adaki Pekaka, de Konabissan de Malamu, Adaki secrétaire, papa Sony, Kafuta, oui. Nalanda, il y a une émission à Zolo Bandenge. Prophète Moussous qui ko témoigner pas na que ba okende na ebale mutu moko amulaya bimela bango bon et puis il a confirmé que ça magie. Alors en dehors il y a wana papa babilo kozo kalikola o mutu asala service mobimba ya anuka est-ce que biso na kati tozwani les abiloko na bango ya ténèbres les a réveillés. Alors baza na mission na bango biso pe toza na oya biso tozali mpona kodepeple camp ya diable tokotisa bato na camp nzambe bango mpe baza mpona kodepeple camp nzambe parce que eza inévitable bible elobi tokomi na moment ya apostasie c'est que eza ndenge pokwa ekomaka butuku ekomaka moto abengaka yango te yango kande toza na moyibo ti omona pere mopa tokomi butu olinga te butu ekoya. C'est-à-dire na moment toza église comme na temps ya suka olinga te biloko wana ekoya pourquoi o ba la faible balongwa na bonzambe ndo yoki bible lobi na verset totanga na 14 alobi c'est en Christ qu'il disparaît ba olongwa na Christ ba okoma siko na banane. Alors oza komona 15 ans ajouté que tilelo ceux qui bazo sambela selon le rite de Moïse et lambe kangi bango na mitema. Or Moïse, pour ayeba ke muto comme musali nzambe, la première des choses, il faut ayeba za na libotani.
na Aaron. Ya mibale il faut azwa mafuta asopela ye na mutu. Ya misatu il faut azwa nzambalala tisa ye. Or biso toza différent na bango parce que biso toza ouin na huile te, toza ouin na Saint-Esprit. C'est pourquoi actuellement nous ne nous servons pas d'huile d'onction, mais nous nous servons de l'onction du Saint-Esprit. C'est-à-dire, mutu nyonso alandanga ke po akoma musali ya Nzambe basopela ye mafuta na mutu yebaka inconscient ou conscient akota déjà na kabale juif aza ya Nzambe lisu te. Ah bon? Oui. Ndenge bazowendre bango baconsacre bango kosopa mafuta bongo ezalaki bonzambe te. Bonzambe te, biso mutu azowendre biso eza Dieu ye moko. Ndenge 2 Corinthiens alobi celui qui nous oint c'est Dieu. Ce n'est pas un homme. Homme abandaki ko wendre batu na tango ya Moïse kuna na kala aoza huile d'onction et lelo okuta ba huile yango pe eza d'onction comme tel te. Mutazi ka huile d'olive abandi ko sopela batu. Mutazi huile d'olive abandi ko sala ba service. Or ba huile wana ata na tango ya kala ezaki mélange ya 5 produits. Est-ce que quand tu vas biloko ba sopela batu na mutazi eza 5 produits. Nde yango aidi na bala yebisa nga le papa babilamo ozolulo lobi okomona ba amateur nango bakoma plein na mokilio. C'est pourquoi na komona na ba père musutu tozalaki na bango na Nzambe malamu wana na fait pako lelo okuta mutu alongwa akoma na ba mafuta. Mafuta d'ailleurs mafuta avait dire ezande moko na ba pondu na bandunda na biloko akolia. Nzambe asalaki yango achaki pouvoir moko curatif na kati ke tango ozolia ebikisa yo me mafuta ezoya kobeba so basambeli mpo na yango. Tango moto azwi mafuta a prier, c'est-à-dire ata kuna na exode yango soko opermettre totangaka mwa verset moko moke malgré toyeli yango mpenza lelo te na totangaka mwa verset moko exode okende komona comment batu baza komibebisa na ba pratique oyo ezali démoniaque mais ba comprendre essence na yango te. Exode chapitre 30 tozotanga verset parce que tozaka mwa mbangu kuna ozolanda biso mpe tanga na biso ensemble. Chapitre 30 le verset 32 à 33 la Bible nous dit on ne répandra point. Bon, tu bandes dans 31 pour tous au sens nango. Tu parleras aux enfants d'Israël et tu diras, ce sera pour moi l'huile de l'onction sainte parmi vos descendants. On ne répandra point sur le corps d'un homme et vous n'en ferez point de semblable. On ne répandra point sur le corps d'un homme et vous n'en ferez point de semblable. Soulignez wana. Dans les mêmes proportions, elle est sainte et vous la regarderez comme sainte. 33. Quiconque en composera de semblables, soulignez wana, quiconque en composera de semblables ou en mettra sur un étranger sera retranché de son peuple. C'est-à-dire, moutunios au prophète, au apôtre, aosalaka ba service ya huile aza na kati ya kolongola batu na bonzambe aokotisa bango na kabali juif sans le savoir. Parce que Bible lobi bongo quiconque en composera de semblables sera retranché. C'est-à-dire tango on dit mapendo pesi mutu na o basopeli o mafuta on dit ni kolongwa ya Christ parce que Christ la kisini ouais lelo il faut Christ nde mutu nyonso o akolobaka aza chrétien, c'est-à-dire d'abord il phase à la ouin na Saint-Esprit. Onction ya Saint-Esprit et que c'est na onction ya huile d'olive, huile d'onction. Parce que ça des sacerdoces etambolaka ensemble te. Ba sacerdoce mibale etambolaka ensemble te. Sacerdoce ya kala ezalaki posé ya ke il faut basopela mutu mafuta na mutu. Mais sacerdoce ya sika ezali il faut mutu azwa le Saint-Esprit. C'est-à-dire mutu akoye bisote ke aza na Saint-Esprit aussi longtemps que aza na mafuta na maboko. C'est que mutu nyonso azosalela ba service ya huile, il est du diable actuellement là. Et tant qu'on a derrière lui,
c'est pourquoi nsima na bango okokuta banzambala okokuta batalite nayoki badeba mikolo euti koleka ya bango na bango oyo bongo yo osalela talite oyo bongo yo nzambala c'est que kama boîte na bango c'est bien organisé et c'est pour déstabiliser l'église. Alors moi na nzambe ozolanda biso lelo tia foi na yo likolo na Christ, c'est lui qui a tout. Ce que vous en avez, vous en avez vie. Tu n'as pas Christ, tu n'as pas la vie. Merci beaucoup l'homme de Dieu. C'est ce que Mosée a dit, quand on a consacré, on a utilisé ma foutateur? Jamais. Mais Bible, vous imposerez les mains. Même on a établi que c'est juste imposition de main. Quoi, rôler mout, et ça imposition de main. Autant que la Bible dans le Nouveau Testament, est-ce que l'Église est bandit? Dans Actes des Apôtres. Tant que Nzambe ayebisi bango baogene, ayebisi bango botyelanga deux personnes à part. Nayebite soko yoki ayebisa bango ke bozwa mafuta bosopa likolo na bango. Non. Imposition kaka ya main. C'est-à-dire mutu kokoma serviteur de Dieu lelo, l'homme oyo aza liboso na ye lokola maître dirigeant na ye parce que aza ouen na Saint-Esprit aoimpose kaka maboko. Aidi na bala bande kaka koimpose biso maboko. Kaka kosalela biloko ya bamai te ya bamafuta te. Parce que biso penza nazalaki proche tina ndako na ye nazalaki kokoma ye mosusu 3 mois nazala na ndako na ye natikala komona te aucun jour. Bo babiloko bapasteur oyo bakomi ke oyo azoteka mai azoteka mafuta mpona délivrance mpona guérison kende osalela mafuta oyo boye kende omela mai oyo eza soki na lobiko bilo nyonso wana ezali satanique ezalaki bonzambe te bongo bateke baoteka Bible lobby, vous avez reçu gratuitement, donné aussi gratuitement. Ce qui réellement est Nzambe, comme il y a à côté pourquoi? C'est que Bible lobby que de tels hommes ne servent point Christ notre Seigneur. Ils servent leur propre vente. Un homme de Dieu, azana somote ya ko extroquer, ata maman ko mukola taka mamangu bane bokalo kwa ya kan église na ye. Et baba mususu bakenda pena très avancé que on memelanga offrande ya mwana Abraham wana Isaac. Ah papa ata Isaac amune nzambe asengaka Isaac bakenda na papa na bango bakomiti na zamba. Est-ce que Isaac azongaka na papa na bango to pe Isaac atikalaka na zamba? Isaac azongaka na papa na yo pe muto ozolanda babiloko ozosalela yango tangaka makomi. Pasteur a dit que ça les langues offrande à Isaac. Bon, on a évité. Quand on a peut-être le qu'on a mutué pour expliquer à Gango que les gens qui ont tango kabango, mutué mais ça le passe. Abraham a kabaki Isaac. Akende na Isaac pas on a dit na Isaac. Quand on a pu la parfois TV non anda pour être là pour ça le passe. OK, il peut être qu'il y a un pasteur one. Maintenant il peut OK qualifier le potam on va na regretter. Moto na Nzambe ko banda encore ko bobola de plus. Ozindi ozana kati ya makambo na Nzambe te osali offrande ya Isaac kende na Isaac na église basambela pona Isaac na yo zonga na ye na ndako Mableza qui peut s'offrande ya rachat pesa di bonzabo et ça la Nzambe pour que ozo délivrance ozo guérison makambo efungwama et pas non il a bien te et là non bablo moko satanique. Bon toi ça un peu na précision. L'offrande c'est quoi? Les autres en verbe offrir. Bible Nzambe apekisi kokabate. Mais kokaba ezalaka d'abord volonté. Ya mutu, même ton offrande quand tu quittes la maison avec ton offrande, il faut d'abord prier pour ça à la maison. Te mikolo comme bengi pasteur moi zo senga zo imposer au nan. Personne n'a zo conditionner prière. Mais papa, kuluna est avancé non? On est dans la kuluna na Bible na maboko. On va utiliser tramutinate, il y a un tramutinate de la Bible. Aza konyokola yo sege aza na mawana yote, aza mawana ndeko note. Yo kende lola ya OK il fait lo. Sege nzela mibale akomene yo vidi jusqu'à lelo okutake. Toza na bato belé baza maladie baza na ba makambu ndenge na ndenge nezo silate. Le contraire des autres bakisama parce que nous sommes devant une église où déjà est très corrompu. Que ceux qui ont allé na sang batu na Nzambe
surtout quand on écoute un peu demi. Sur ça. C'est que l'église est déjà compliquée. Il y a un moment où biso zana ba makam na bango wana te biso zana nouvelle moko to yenango to ngito annoncer peuple de Dieu de partout landa biso en annonçant Kalatin article autant question na ngoi qui ma papa aux approches à musée à Edim mais tout le monde après liwana musée shit yebi nzambe mala fait papo atika nzambe atika ko yebisa te que non simanaye batia pasteur tel va remplacer par que pasteur moko boye avant que Moussa koufa parce que moi si manaye batia ki mwana na c'est comme si n'appelle avant mwana nzambe madame il paraîtrait que avant naye vraiment na bonzambe te o azalaki polygame na basimi balé o abana ko mela masanga charge boya ko pesa ya nzambe madame ko diriger le commissaire nzambe malade que boutique à famille ndeko mosusu azwango te etikaka na famille bamabonze kota bopesi mwana akoki kodiriger yango te par rapport ya vie oyo ke abandaki komene nde ememaki ye na liwa besi ya nzambe malamu ebandaki wamuze nzambe ayebisaki eloko te après yesu ke nani aremplace parce que tomonaki second pasteur na ye alongwaki aye kosalisa église mosusu côté ya lycée kabamba na commune na Kinshasa. Vraiment eza question moko malamu na umeli na nzambe malamu wana eza église nanga atati lelo nazala na confiance nango pe na monaka ke atake bobebisa ngo bon église ebebaka te le corps de Christ ebebaka te batunde baobeba. Ok, expliquez-moi alors la question à poser. Vous avez dit Nabala avant Koufa. Et ça, bah, il y a que Moutou a dit qu'il y a Koufa. Vous avez dit Nabala. ayebite ka kufa koma mosana nzambe nyonso tu ayebaka liwana tomonabaéglise na baeli napeso baexemple baza ebele papa bayebaki déjà liwana bango nzela ya eli na élise eli ayebaki ke nzambe azo enleve ye yokana biso pourquoi nalobi ke eza moze ayidi na bala azalaki ye moze boloko tangaze biso nyonso atanga naibaki ke un jour parce que eza teke kaka mokolo nde akokufa okosi tukapele ke akufi mokolo atika mais toyebaki ke moze na nde aremplace loba yo liwana ye masolo échange yo mpe ozalaki na kati si oyebi ata yo nde oyebi wana oyebi ke église nde tozalaki ko moza idini nazalaki na nguya na nzambe moto ya terrible ya koteya mais na oyo mpenza etalaki administration moto akokaki komaîtrise yango nde boloko mais oyebi église ya moma wana ezalaki entouré na baluba baloba comment maman il paraît que maman nde asimpose ki famille basimpose non nayebi biso histoire vrai nayebi moza alingaki kende Afrique du Sud malade selon ye azalaki na esengo ya kotika pefa te pefa ezali bamuze natanga bakombo te po wana nde baimpozaki balobi omoni boloko oyo bamuze mbundu asanga oyebi bango bagrand mosusu lokola baoyo oyebi seke baotala ke soki bato oyo batikali na église ekoma bien organisée parce que ata yo moko oyebi ozali mwana nzambe malamu soki papa boloko atikalaka na église wana bamuze ndamboma batikalaka na église te lelo omona baéglise eza ebelebele ya bapaster bauti na nzambe malamu toyebi badie vivant banani esika te na lepe bauta kuna bamomo olangi basonika futa azali kuku koko ya musée vie na biso nani apôtre mutombo azali kuti dirigeant na choral na série wana na twapa baza ebele bango nyonso tu bagrand pasteur lelo bazali bakoko mpe bana ya musée nsima ya musée boremplaçaki mwana na ye pefa volonté na été mais nzambe mpe ayebisaki ye te pousse comment atikaki maloba te papa moto akomi déjà faible avant akende premier tour po oyebiki akenda premier tour ti aya mpi kozonga ntango azongi omoni mwa mouvement moko compliqué ekoti baremplace maire
mère ba dribbler, c'est-à-dire l'église comment on est corrompu. Donc nani nga kobeta église ba solo église na ba gita ya koyoka nzambe te ki bonzambe sa te njoto le salaki na ba kofi na bino oyebi ata Jésus azaki na disciple moko azolala na tolo na ye so landeli disciple wana okutake azaki penza makila na ye yango bochaki PFA musée PFA memiye na liwa akofi soki na ba 30 et quelques akofi trop jeune opese charge ke esengelaki te ekoki na ye te mesewa polygamie ezala so aza na basi mibale mwasi moko azalaki koteka biso na beau marché ya titre foncier oyo bino bozwelaki ye hotel ya ovanda ozomona ozokonfitike obotie na nzambe malamu obomonte vision ya musée omoni ke vision wana ekufa te oyo aye mikolo quand même azosensibilize omona mpe ke mwa mouvement ezozonga ezonga medima motu nyonso mwana nyonso akokana na papa te mais tout disciple accompli akoki kosala mpe plus que papa mais bakokana te aidi na bala azalaki mutu na ndenge na ye bana pe ya obota baza pe batu na ndenge na bango biso ntango na bongoli motema naza déjà pasteur tozoya na kinkole wana tozoya assemblée générale ndenge ezalaka tobanda pe na boye toza na mama ye bon eza na salle moko kuna tobanda obengango mama ye so biso tu bapasteur toye tobanda osopana wana tolalaka wana tozalaka ti wana omona pu pe fabena ye ayibi mutuka pere na bango ayibi mutuka ne ya nini wana manisan ayibi yango akende yango ti bosutuka mpe boye na basi mpe na kati wana musée abandaki toujours koyebisa biso ke botala ye te ere na ye ekoki nanu te bon nyonso wana bagrand pasteur nabenga bango bagrand parce que baza baene baye kotrouve ke musée quand même akoki kotika te ke fondement nyonso ebeba bazosala effort ne fiske bazwa ata mwana moko akoka mpe kolanda idéologie ya papa na bango mais ezalaki toujours difficile alors omoni ke akufi trop jeune oyo mosusu mpe le cadet aidi je crois oyebi tala ndenge baye koimpose akoma pasteur provincial ya bamikolo na babisika bapoison kuna asali combien de temps ntango moke akei c'est que eza baleson na vie ntango oza kote baimpose batiaki yo kote ya abakisangani kuna atie pasteur provincial akendeki aotambola azongaki na carton poison na kati bon nayebi te so ezalaki poison peut-être nzambe abengaki ye en réalité eza mingi soki papa akei nsima vision etambolaka bien te moïse abandaki papa na aza nanu vivant mais soki totali kaka ke baministère oyo bapapa bakenda batika bana omona ke neye masika te nda azokoka te tokomona mpe ke na église ya mama olangi modele bazaleli dans peu de temps oyokaka église wana ekwei bana vraiment bakwea bazonga na nzela kibonzambe vraiment na vision ya mama na bango eza te bon baéglise eza so ebele nakosite bakomo te maiscite te eza vraiment pasi mingi na biso moko soki tozodétruire yango en présence ya bato po mpe azoloba ke ne prenez pas part oser me dénoncer les bien sûr avant dénoncer papa vie avant dénoncer comment epa na ye te bayamba ote tika changer liso frère Patrick Moïse mbi ayamba ete humilie ye na liboso ya cité Bethel endroit ya frère Patrick toza na batoma lokofe bamusicien mosusu baya kokutana ye abwakisa bango papa wana yo nde ozolobana biso tozorekopie oyo makomi elobi so omoni mutu aza na mwa eloko omoni kesa te wana soki na moma na biso te na église ya Congo papa oza humilie kosala kutu bongo te mais okokende omona c'est la message elomelaki biso ya suka tokomi na suka papa vraiment tokomi na suka naza koannonce grand événement oyo ezali na terrain municipal ya Bandal c'est-à-dire to vivre na papa idi na bala il faut quand même to banda ko reproduire pe biloko to zo ke pa na ye po batu pe ba na télévision eza nani ko reproduire zana ko sala o ke nzama peso bon eza na subasima yango wana et Jésus le ko la fondation ya atie libanga likolo ya fondation biso pe tozo ko tia likolo ya fondation mais il est déjà atie ya ye biso tozo ajouter likolo na ye
c'est-à-dire toza na croisade ya guérison na miracle toza na terrain municipal ya Bandal, je crois en face kaka la maison communale tozo benga mutu nyonso parce que eza o nzambe atindaki biso tozo sala yango na forme ya polémique ndenge nazo kaka wana te tozo sala yango na forme ya maloba ya Jésus atikeli biso allez par tout le monde, faites de toutes les nations des disciples. Abakisi alobi bokende guérissez les malades, ba aveugle bamona bakoka pe batambola. C'est pourquoi tozo annoncer na mutunyo sa Olanda biso onyo kwami trop parce que thème toza nango kuna eza détaché le fungola ye ba fungola nani ba détaché muto aza ya kokangama. C'est-à-dire nani aza okangama eza oyo a multiplier ba échec na vie na domaine nyonso eza ba tunsusu a multiplier échec na domaine ya santé. C'est-à-dire atako tambola bo aza na nzoto makasi mais makolo baby moyen tambola eza te makolo on faut retrouver vie lelo yo tellement que église eza ya kozinda okuta ba biloko amanki ona ekomi muto akokende kosomba bato ba makolo partout kuna ye atambusi bango te koka wana ya ye kuna so luki na mboko yo mona ete so ngomo na ye fungola ka chaîne wana na TV Skola ndaki au mona kuna mais biso de vivre na papa o ya bokoli biso to mona mamu to aye na koleza te pour makolo telemi pe bandi ko tambola yango na obenga yo toza na terrain municipal ya Bandal le 24 na le 25 juin na bi le 24 na le 25 juin à partir déjà à 15h tokozala wana toko adorer nzambe toko louer nzambe ba serviteur de Dieu ba ozala ndenge na ndenge ba oyemba wana tokozala na mama na biso pala umeonga oya koyemba ndeko na biso José Nzita pe akoyemba tokozala na mama Lor Mbongo akoyemba lekunda sister pe bakoyemba après koyemba nyonso wana cadeau eza cadeau nzambe azo réservé pour na yo eza kaka santé ebeba azozongiselo santé asika makambo esimbaka te ao reprendre yo nyonso komi exact. C'est pourquoi tobenga yo eyoko tomatia eza juste mpona kotalisa yo ke nzambe aza lelo lobi pe libela ndenge moko achangea te soki abikisa kala ti lelo continue kobikisa yango na obenga yo toza na terrain municipal ya Bandal le 24 na le 25 juin panza sango oyo tindela bato oyebi ke baéchoué na badomaine ndenge na ndenge akenda bahôpitaux partout esimba te yebisa ye nzambe aza kaka na Congo okozala congolais te nzambe atinda lipamboli no na Allemagne ndongo na mutu nyonso kaka nakende yaya oza congolais nzambe abongisaki yayo kaka na Congo Allemagne okende lokola voyage oke ovisite ozongi mais nzambe wana aye mpona kotalisa yo ke aza surtout tokomi na temps ya mokili ekomi na suka Jésus aondima te ke otikala ya kobeba bongo yango aobenga yo na terrain municipal ya Bandal tokozala wana 2 jours le 24 le 25 juin partout ozolanda biso komisa sango epai na bandeko mosusu nyonso bana Bandal ezala na Tchango ezala partout ozali c'est-à-dire invitation cordiale eza mpona yo tokoya wana toluwe nzambe kobosana problème na yo te yaka mpe nango awa nzambe abengaka bato akondima te ata yo ozondima te parce que aidi na bala oyo akomisinga pasteur lelo azalaki na kondima te le jour abongolaki motema wana ayaki d'abord po abeta musakoli mais ntango aye nzambe akutani na ye confusion ekoti lelo aza motei c'est-à-dire yo koza na tembe mais eloko na conseiller yo plus kozala na tembe te parce que Jésus asilisaka batembe Jésus alongolaka bato soni Jésus achangeaka bato bilamba asika Jésus apesaka bato makoki ya komona gloire ya nzambe ke okozala dessus te nde eloko tomatia okoyebisa yo ke le 24 na le 25 juin 2023 bien sûr toza na terrain municipal ya Bandal eza juste en face kaka la maison communale oye congé outi Europe outi wapi atako oye congé te ozolanda biso esika oza kuna c'est-à-dire c'est possible ya kofuta billet oye et nayebi sio ke nzambe oyo tosambela aza mpe aosalelo basurprise oyo okoka koloba te mais du moins biso toyebi kaka kende sakola liloba na nzambe yebisa bato bokonzi na nzambe komi pene bondela mpona babeli babika babwate batambola baveugle bamona nde yango biso toyebi e nazobenga yo yaka kokoma wana
peut-être mpe ozolanda biso parce que oyebi ke évangélisation eza mbongo mais évangile eza ofele. Oza peut-être na besoin mpe ya soutenir émission ke ozo soutenir campagne wana parce que kuna oyebi modernisation esi biloko nyonso ezala wana bapodium bamusicien oyoki ndenge natangi biloko na ndenge ezala wana, c'est-à-dire olobi ke osoutenir croisade wana numéro na biso eza wana okoti en contact soit olobi bongamo na waka na podium osalika surprise odéposer podium na stade wana na terrain municipal ya Bandal. Toza le 24 na le 25 2 jours kobanga te ndenge nazoyoka terrain yango eza bakuluna eza yaya bato nyonso wana baza important epa na Jésus. C'est que Nzambe peut récupérer bango kaka bango wana bachanger pe vie lobi ba servir Nzambe. C'est pourquoi kobangi la bango te mais dis-moi service pe la sécurité kozala bako sécuriser manifestation muto abiki lokolo ezongi asika na kimia nyonso azongi pe ndaku na ye aotambola. C'est ça l'évangile. Eza biloko ya ba polémique te yango monique te ko annoncer yango le 24 na le 25 juin. Toza na terrain municipal ya Bandal. Koma wana déjà na 15h. Faveur ya Nzambe ekota na vie na yo. Alors na lobi ke Nzambe oyo atindi olanda biso. Aza na quelque chose pour na yo. Alors na sujet na yango tokoki kotanga verset moko parce que eza makambo ya Nzambe tokoki kosilisa yango bongo te sans kotanga quelque chose. Matthieu chapitre 10 tozotanga verset 1er. Puis ayant appelé les 12 disciples, il leur donna le pouvoir de chasser les esprits impurs et de guérir toute maladie et toute infirmité. Atindi bayeko libo kende apesi bokonzi yako bikisa ba malade nyonso. C'est-à-dire oza malade yaya kobanga te koyoka pe somo te. Jésus a obenga yo parce qu'il faut reprendre vie. Pour oyoki tem na biso eza détaché le. Faut pas fungola yo. C'est que maladie nyonso il faut fungama. Apesi pouvoir wana kobenga na milimo mabe. Parmi milimo mabe tozana ba chômage, tozana ba blocage, ata ba maladie nyonso anisaka ba milimo mabe. C'est-à-dire ceux qui pendant église et vie sérieux et tiena ko sambela bo pito yo kangama. Parce que mutu nyonso azaka oche loboko ezala ba cancer esili ezala lokola mama moko azolanda biso wana na New York azaki na cancer de sein lelo prière kaka en ligne abika asali action de grâce ya drum to betala ti lelo e utakuna. Pourquoi? Parce que Bible lobi Nzambe azana ba oyaye nde asukisi wana na seta lobi allez prêcher et dites le royaume des cieux est proche. Guérissez les malades, ressuscitez les morts, purifiez les lépreux, chassez les démons. Vous avez reçu gratuitement, donnez aussi gratuitement. Et là, signe, au na maboko ya faux pasteur. Tant qu'on comme en église, moko boy faux pasteur ayamba yo, il faut son fiche. Ah, yaya, on comparer église na hôpital. Mutu na hôpital kuna pour comme un médecin. Après de combien pour comme un médecin. Et puis aya ko yamba oka ko fele bon. Et ça différent na église. Église awa poye ba signe ya liboso esika mabe okomi. Soka okomi eloko ya kosomba. Oh yaka na marijuana, sala boyo service boyo somba. C'est démoniaque. Baolongo yona bonzambe. C'est que esika nyonso kokuta bongo et contredire maloba alobi vous avez reçu gratuitement, donné gratuitement. Ce n'est pas dit que nous te coupons offrande. Non, offrande ezali yo bongisi quelque chose na yo pour Nzambe et non pasteur a imposé yo. Et si quand nyonso fiche service ya boye faut pesa boye. Et va que kwei na maboko ya ba mercenaires. Ah, on comprendre c'est pourquoi Jésus le baki tous ceux qui sont venus avant moi. Bazaba brigands, ba voleurs et essayez un peu à citer qui avant Jésus. Okutake batunyo so banzambala bayaki avant Jésus. C'est-à-dire ezabilo kwa kolongo là déjà. Yango mona pona kosilisa. So que na Hébreux chapitre 7 le verset 12 alobi les sacerdoces a changé. Il doit aussi avoir changement de la loi. Tout ça les na sacerdoce ya mafuta lisute parce que na 8 9 alobi
Le sacerdoce que nous avons aujourd'hui n'est pas transmissible. N'est pas transmissible. Nous avons aventurier aye asimbi kiti na ye kwa za pasteur alobi bon naza besoin ya mutu atami baye ba pambola malelo $300 ya kaka 300 tia ovanda na kiti na ngana oza béni. Mais c'est l'escroquerie. Hein? Le sacerdoce n'est pas transmissible. C'est la Bible qui le dit. Alors, pouvoir ni no esalio ke ozwa moto ngo na ebite eloko ni nyote na kiti. Ah, yango ana besoin na réveil ya sol. Merci au colombe de Dieu, merci Nabino Nyonsto Bolana Biso, merci d'être venu. Merci. John Kamanda zasi ma caméra, bonzambe na bonzambe Lola ezofuta simana onto ya koloba ke nzamba boto croyez que ce soit qu'on se trouve à la prochaine. Bye.